Traore papa Clem na mesana kolanda nzoka elombe. Didi full business Roko Masala Mena Mantula Justin Nzengo Tati Bangu Egayemba na Luanda. Radio Télévision Lisolo. Bon anniversaire TSV. Lelo mokolo na yo. Bambote ya trop hein? Amisi Bushiri, Papa Carlo, Odon Pambo, les grands dépositaires célèbres, Mère Nicolita Mpambo, Maman Elodie, hein? La Floride, Maman Madia, le président Véron Malumba na Dallas, Mère Pélagie, des affaires, des affaires, Roger Kacham, Iguette Taya Koussik, ah, ah, les grands pétroliers, les grands distributeurs automatiques, dont Pays Vita Nkanga, Joe Chungu, géomètre, la princesse Pauline Djema Chungu, Annie Idembo de Bruxelles, Mère Sophie Mawaba de Parico, Koloto Sambwana Joachim, Mama Annie, hein? Mama Clarisse Akwala, Pasteur Philippe Mukenke, Toleka, Roger Kashama, ya solo Kadishe Kalenga, makambo oyo César Ngadi, Cléboa, Adi Londole, Radio Télévision Lisolo quoi, J d'Orange, Mère Solange, Mama Mise de Bruxelles, coup de tête, double tête, Tolé Bango 80, ah ouais. Bon anniversaire DSV, kulutu na ngai JP Ukanda. Ah, makambo oyo ekosuka wa te. DSV asepela ata mwa moke kwa. Yoka yenga ye bafani nyonso ya radio lisolo kwa, les grands pétroliers, les grands distributeurs automatiques, les grands pétroliers à apôtre de réveil, LG Peniel, Papa Carlo, Stetik, Ami Isibou Chiri, Patrick Kankoin, ya biso yango oyo kwa toyebisaki bino kwa tokozala toujours likolo. Ah! Le président Tom na Lille, Tsuba, Pasteur Anaclet Onyombe, vous êtes tous branchés sur la 3W Radio Télévision Ligue Solo, Mère Mélanie Itangi Itabi na Liège, vous êtes tous branchés sur la 3W Radio Télévision Ligue Solo. Ah, Maman Elodie na Floride, Maman Madia, ah, Maman Annie, hein? Bana ya États-Unis d'Amérique, lelo bon anniversaire na DSV. Nabotami me na koyemba kaka. Amisi Bushiri akopele kobala mwana fumu Kimbangu, Tombei Vita Nkanga, Kulutu Sambwana Joaquim, Papi Bisikita, Chuba Chuba Toleka, ADSV Koloba Mpemadi, Yengaye, Joe Shungu, Géomètre, la princesse Pauline Djema Shungu, Mama Anto Antoinette na Canada, Papa Mozart, Toleka, ya biso Radio Lisolo number 1. Ah, les grands pétroliers, les grands distributeurs automatiques, César Ngadi, ah, JP Ukanda, Kulutu ya Baleki, Roger Mpaka Azamambu, Mama Elodie na Floride, hein? Mama Madia na Floride, Patrick Moke de Montréal, Vanessa na Ottawa, ah, Mère Solange, Tchoba, Annie Dembo de Bruxelles, coup de tête, coup de tête, et Gilles des Andames, Oya Nzoto, ah, Gilles Orange, Mama Clarisse Akwala. Kotika te, kotika te, leta Fredi Wanga, kanga bango, tala bato oyo. DJ Merco na Nombril. Rufa Mbuta. Soba. D'utilité publique. Radio Télévision Lisolo, Mère Sophie Mawaba de Barigo. Maïda Dele, Clément Papa na Judith. JP Lupilila Jumelle Makoso. Soba. Toleka. Vous êtes tous branchés sur la 3 W Radio Télévision Lisolo. Le président Tom Malul. Kadish Kalenga. Toleka. Engaye. Makambo oyo. Mama Elodie na Floride. Mama Amadia. Toleka. Oya mtoto. Apôtre de réveil. Les grands pétroliers, les grands distributeurs automatiques. Bon anniversaire DSV. Moto toujours na système ya kuru dibali. Donnez-moi 2 points, moi 3 points, moi 4 points, moi 5 points. Tchoba, tchoba. 3 fois W Radio Télévision Lisolo. Amisi Bouchiri. Ah, Patrick Kanko, membre de l'IDPS. Tchoba. Jean-Claude Pemba. Yoka. Ah, Mère Solange. Oya Nzoto. Bon anniversaire DSV. Oya Nzoto. Kotika te, kotika te ya solo bandeko. Bon anniversaire na DSV, hein? Na banzembo oyo ya kitoko. Moshiri Simba mama, Dompe Simba mama. Jean-Marie Lukula, c'est Don King. Carlos. Martin Fayoulou, Shen Kin Bouf et Faden House. Bon anniversaire na DSV. Diana Sulukutu de Wuppertal. Bolingo na ye na Mère Solange. Ba bon anniversaire na ngai moko. Odon Pambo, les grands dépositaires célèbres. Mère Nicolita Pambo. Ah. Roger Kachama. Joe Chongo, Jomètre. La princesse Pauline Djema Chongo. Kadish Kalenga. Ah, kulutu na nga JP Okanda. Il faut savoir accorder. Soki eza désaccordé, okozwa mauvais Radio Télévision Lisolo. Les grands pétroliers, les grands distributeurs automatiques. Beneja de Barigo, Serge Motomosi, Bana ya Boussy Saint-Georges. Rux Lukoki, na Clichy Sous-Bois, Nana Mouskouri, Amer Mamouzi, Bolingo na nga TSV, na Mère Solange. Bon anniversaire na ngai moko, Mama Elodie, na Floride, Mama Madia, bana ya Floride, Mama Annie, na Dallas, Véro Malumba, Mère Pélagie, Docteur Epafrax. Makambo oyo ekosuka wa te. Jus d'orange ya solo makambo oyo. Ah ouais, makambo oyo. Ah, Solange, lelo anniversaire ya DSV, memelanga mobima. Makambo oyo. Radio Télévision Lisolo, Koloto Zambwana, na bolingo na Mère Annie Temos, Ambutaluba Joie, Mère ya solo Luba Joie, anniversaire ya DSV. Natikela bino kaka banzembo oyo kwa Esala bino toujours bafan balisolois mpe balisoloise sur la 3 fois W Radio Télévision Lisolo number 1. Amisi Bushiri. Hey. Des affaires. Ani Dondole. Makambo soko moni mwana mobali bisanza koma kolembola na bolingo na DSV na Solange. Odon Pambo na mère Nicolita Pambo kwa. Amanda Mawa. Kosanzela bolingo ya DSV te kwa. Mère Solange, Mélanie Tanguy, Gabi na Liège, Clément papa na Judith. Makambo oyo Kadishe Kalenga. Ah. Jo Shongo, Géomètre, la princesse Pauline Djema Shongo. Makambo oyo ekosuka wa te. ADSV. Makambo oyo eza mosika kwa. Ba mère tuna ba jo na palin kwa. Simba mobali na yo na système kaka ya nkatimini kwa. Loboko kaka pembeni pembeni. Kote wana esalaka mwa bien kwa. Esika oyo Amisi Bushiri misu ebalukaka ye kwa. Soko osimbi na kote oyo Carlo ayaka lokola mwa liboma, simba ete ba kote wana esalaka toujours mwa bien kwa. DSV na bolingo na mère Solange. Anniversaire na ngai moko papa Lubajoa Tchétché Tchernobyl. Cléboa César Kadi. Jo Shungu, Géomètre, la princesse Pauline Djema Shungu. Makambo oyo, a mama Feza. Anto Antoinette na Canada. Pater Anaclet Onyumbe, Crispin Digital, Pain du soir. Kuna barondone na église, pasteur akangi ye ngolo ya pasteur kwa. Asambwe. Soko omoni mwana mobali baboyi ye akomi kokende kolela liboso ya nzete, po comprendre que non, makambo wana ezali ya bankukusa kwa. Amisi Bushiri DSV Diana Sulufutu de Wuppertal Kalo Cessetike de Arne a des moutons hein? Jean-Louis de Bruxelles Julie Kumwangedi makambo oyo Philo Pasi en direct de London. Ah, mère Philo hein? Bana ya London. Vili petit nanga Jean-Claude Ngambolo. Yoka makambo oyo. Ah, JP Ukanda oloto ya baleki kwa. Makambo oyo ezalaka ka grave. Jubo DSV multisystème quoi. Ferro Malumba des affaires des affaires. Mère Françoise Itwa. Makambo oyo di ekozala kaka DSV nkolo bampema kwa na pona jus d'orange oyo ya vi na nga ezalaka toujours moins bien. Cacao. Boyoki basystème mpe bamultisystème kwa oyo ezali barythmétique ya bankukusa kwa. Double tête et JD des Andam. Yoka DSV nkolo bampema kwa. Nasali bino kaka mwa banimero ya mike mike kwa po bocomprendre kwa. Boulot yango ezalaka kaka toujours kwa. Apôtre de réveil hein? Patrick Digital en direct de la Suède. Makambo oyo esimba nango deja banda mokili banda kwa. Moto oyo bapambola na Nzambe. Soki ozangi bilengi ezali moto oyo batiaka te kwa. Bilenge ya boye. Soko omoni mwana mobali akomi kolelalela pamba pamba bo comprendre ye kwa. Ba coup de tête, ba cantifle kwa. Makambo oyo ezaka grave. Toloba toloba te DSV champion kaka grand prêtre de Linkunzinga. Oh naloba trop, oloba trop wapi kwa. Nale bino mwa 2 po mwa 3 po mwa 4 point bocomprendre ke bomoni boulot. Les grands pétroliers, les grands distributeurs automatiques, omoni boulot. Naza kaka danse mpe nakotikala danse kaka di nakoboma moto. Yelanga pasola wana, pasola yeli atouche ADSV oleki bango di. Docteur Mova Sakani, hein?